le Dieu de ma vie. En toi j'ai trouvé le salut. Reçois, oh Dieu, l'adoration d'un cœur que tu as sauvé. Je veux t'adorer. Oh, je veux t'adorer. Balingami katina kolo pe balandia émission La Gloire du Ciel mbote na bino banso pe pokwa elamu ndenge tukutani lisusu ezali ngolo ya nzambe yende mutu abongisi ete lelo toyeba kokutana lisusu yo mutu oza kolanda ngai soki ezambala na yo liboso oza kolanda biso yeba yete toza na momesano na semaine nyonso tokutanaka na etando ike na ndako na bino po toyeba kopartage liloba na nzambe yango nyonso toza kosala ezali mpona kobongisa ekelezia ya nkolo kobongisa bandimi oyo bandimela Kristo oyo batambolaka na nzambe bayeba yete mokili oyo tozali kobika lelo eza na suka na yango kasi soki tokomi na suka vi na biso soki wana te tozali na avenir oyo ezali rassuré mpona biso mpona baye oyo bapesa mitema na bango na nkolo esengeli toyeba kobongisama po te ntango mokolo wana ekokoma tozala surpris te toyeba kokutana na nzambe mpe tokende kobika na ye elongo mpona baye oyo bapesana na mitema na bango na nkolo te émission oyo ezali occasion mpona bino kososola lolenge nini boza kotambola awa na sa mokili boyeba mpe kochange vision na bino mpe etamboleli na bino bopesa mitema na bino na nkolo mpo tokomi na ntango ya suka ntango eza lisusu ebele ya koperdre te mpo soki yo oza kokanisa ke oza komene vie na ndenge yo olingi ndenge ozali ekoki kokomela yo trop tard un jour ozanga koma kozongela nkolo. Alors Bible elobi na biso si on te parle du Seigneur aujourd'hui n'endurcis pas ton cœur kozela te ke ezala tard mpo na yo naza kozongela na koloba ye te émission oyo ezali mabongisi tosali yango na lolenge nkolo atalisaki biso lolenge nini ekelezia na ye eza lelo na sa mokili tozali koéveiller conscience na biso ya yo pe ekelezia toyeba kotambola pe komicomporte na kati ya ndako ndenge Paul azali kokomela Timothée alobi na ye soki na koumela koya oyeba lolenge nini esengeli kose comporter na ndako ya nzambe la colonne et l'appui de la vérité soki Yesu Kristo nano azongi lelo te ekaza kotarde kozonga esengeli toyeba ndenge nini ya kotambola pour que tango mokolo yango ekoya tozala surpris te wana ezali mpona baye oyo bapesa mitema na bango na nkolo mosusu batambolaka na nkolo à cause ya situation baza kotraverse na mokili bakomi découragé bachange lolenge ya kotambola bazongi nsima ntoma Paul aza komela biso alobi mpona boyebi ya nkolo oyo mpona bolingo na ye nakoki kozonga lisusu na nsima te naza kotala oyo nyonso nazali kosala liboso lokola ya motu te nazali kotala yango lokola potopoto likolo ya boyebi ya nkolo mpe bolingo oyo nga napesa na ye soki oza ya nzambe ata koza kotraverse temps difficile toyebi ke temps difficile ekozala eza te po te ntango oza kotraverse eza ya pasi oyeba kowanga na nkolo ochange lolenge na yo kotambola mpona yo muntu oza kolanda biso eza mbala ya liboso oyoka liloba ya nzambe tala nanu bomoi na yo tala nanu ndenge oza kotambola tala nanu ndenge oza komene vi na yo eske oyebi ke eza na mokeli na yo muntu akela yo mpe ndenge obungaki
na mabunga na yo na masumo salaka atika yo pamba te atindi mwana na Yesu Kristo po ya kobikisa yo soki ondimaka te ke Yesu akufela yo naza koyebisa yo oza na dernière chance ndenge oza kolanda biso okoki mpe korefléchir mpe komédite na vie na yo kozonga nsima kondima Kristo na bomoi na yo lokola mokonzi mobikisi na yo parce que nous sommes tous nés pécheurs na condition ya vie wana ya pécheur okoki kokotana na Nzambe te depuis le péché d'Adam. Nous sommes tous perdus. Bible le dit, tous sont péchés, sont privés de la gloire du Seigneur. Gloire wana kembo na tozana ngote. Yango tout ça ko lobela kembo na lol. La gloire du ciel. To comme ko récupérer gloire wana tozonga na ndako ya Nzambe. Si tu nous suis aujourd'hui et que tu n'as jamais fait un pas pour rencontrer le Seigneur, c'est une opportunité qui t'est donnée. Tu as toujours la possibilité de nous voir ou de nous rencontrer ou de nous appeler à partir du téléphone que vous voyez devant l'écran au koki pe ko sala expérience sigana Nzambe na kolo oya kelayo. Tu n'es pas créé pour vivre dans la vie dans ce monde comme tu le veux. Tu es la créature de Dieu, créée à l'image de Dieu pour représenter Dieu dans ce monde. Yango wana tobandaki kolobela makambo matali situation na biso na ndenge nini toko tambola kolanda na makomi Thomas Paul atangisi biso soki tozongeli mwasima nyalobaki na bino tozako tala makambo matali avenir na biso auprès du Seigneur le lenge na biso ya kotambola po toyebi ke makambo nyonso kokoma na suka totangi yango ke tomoni basigne oyo ezako talisa biso yete les choses vont vers sa fin. Lokola nkolo Yesu alobaki yango déjà bantoma balobeli biso yango déjà ba ange batalisi biso yango na kati ya Bible ekomami pe ba révélation c'est qu'on continue ko kweya bantu nyonso mikolo nyonso chaque jour qui passe ici Dieu révèle la vérité à quelqu'un. Ce qui va comme ko révéler yango c'est-à-dire nous mettre en garde pour que tous les surpris mokolo yango te. Gloire soit rendue au Seigneur. Yo muntu zokolanda biso soko ozalaki na ndenge oyo ozalaki kotambola komi kotala makambo lokola ndenge olingi, je voudrais tout simplement te dire que la balle est dans ton camp. Personne ne te forcera, mais c'est le salut qui concerne ta vie. Tu peux sauver ta vie aujourd'hui, comme tu peux refuser et rester comme tu veux. Mais moi, je fais mon effort, mon devoir, comme le Seigneur nous l'a chargé en montant cette émission. Nous voulons préparer le peuple de Dieu à la rencontre du Seigneur. Na ko continuer ko loba makambo yango to découvraki na Paul que biso toza bantu ya sa mokilité. Naza ko zongela texte oyo tutangaki la fois passée pour tokoba ko continuer to yokola makambo Thomas Paul azakola ki biso. Nasalaki ko tangi sebino makambo matali citoyenneté céleste na biso. Mukanda na Nzambe azekoloba na biso mboka na biso ezali awa na sama belete mboka na biso ezali lola esengeli toyeba kotambola na lolenge ya bantu ya lola o bazali ba passagers ba pèlerins sur la terre na yebisaki bino que sur la terre nous sommes des passagers des voyageurs. Il y a un jour où tout s'arrêtera, où nous serons rappelés. Et j'ai commencé à parler de ça parce que dans le Bela Kibino Makambo Matali, la vie des ambassadeurs. Dans le Baki Nabino Boy, Tango Makambo Mako Komana Suka, Ezela na Bamboka na biso tozako bika lelo. Nandenge Makambo Masale Maka. Soki bitumbe koi na mboka moko. Bakotika jamais ba étranger na mboka wana bakufa lokola bantu ya mokili wana. Na pesa kibino exemple. Boyoka kango mikolo nyonso soki makambo elingi koma na mboka moko boy okoyoka sema bazako bimisa ba ressortissants américains ba ressortissants français osakoyoka ba communiquer ça koleka lobi que nous appelons à tous les ressortissants français américains tout ça qu'ils se retrouvent à leur ambassade parce qu'ils doivent être évacués. C'est comme ça que nous serons évacués le jour où tout ça arrivera à la fin, que ce monde sera soumis au jugement, nous serons évacués. C'est ce que j'appelle l'enlèvement. Quand le Seigneur viendra nous prendre,
ça veut dire que tout est arrivé au comble. Et comme il va exercer son jugement sur la terre, sur les incrédules, sur les païens, sur ceux qui l'ont rejeté, il faut qu'il puisse évacuer ceux qui sont à lui. C'est ce que je vais expliquer. Pourquoi nous serons évacués? Pourquoi biso tokoza l'enlever? Pourquoi biso tokotika na mokilo na mabelea pour toujours te? C'est parce que nous allons rejoindre notre pays. Nakanisi comme ça landanga malamu. Tokolongwa na mabele oyo pour rejoindre notre cité. Nalingi tozongela yango natangaki na mukanda ya Philippiens chapitre 3 20e verset. Nalingi to relire yango lisusu. Poto yeba comprendre yango malamu. Philippiens na mukanda Philippiens chapitre 3 verset 20. Ntomo pola lobi boy. Mais notre cité à nous est dans les cieux, d'où nous attendons aussi comme sauveur le Seigneur Jésus-Christ. Verset où nous avons une importance makasi. Nakolinga natanga ngoli susu na version la Bible du Samer pour te comprendre ngo encore moi madame. Philippiens disais-je, dans chapitre 3, verset 20. Tout que dans la Bible, la sommaire. Et ce que le boboui. Quant à nous, nous sommes citoyens du royaume des cieux. De là, nous attendons ardemment la venue du Seigneur Jésus-Christ pour nous sauver. Nazako sukelawan. Nazako reprendre le sous-lecture la Bible du Samer. Quant à nous, nous sommes citoyens du royaume des cieux. De là, nous attendons ardemment la venue du Seigneur Jésus-Christ pour nous sauver. Deux choses sont importantes. Dès que vous avez ce biso et pas un Thomas Paul. Il y a le besoin le but que biso toza ba citoyen il y a royaume ensemble, royaume des cieux. Maintenant, la deuxième phrase, et ça vous permet de comprendre que bisika tozali awanase toza kozela boye ya nkolo pa ya ko sauver biso na mokili ya se tozonga na mboko isa ya biso. Na yebite ce que vous comprendre ngamalam. Il dit, dès là, nous attendons. C'est-à-dire, du ciel de notre pays, nous attendons l'avènement du Seigneur pour venir nous sauver. J'aimerais reprendre encore. Quant à nous, biso, namayimatali biso, c'est-à-dire, banani bazaba citoyen ya lol. Comme nous portons une nationalité dans un pays, le Kolamboka na biso, Congo, tolobi que tout ça ba citoyen congolais. Ceux qui naza na kati ya Congo te, naza ko vivre ata na pays voisin na Zambie. Et que problème ebimi na kati ya Zambie. Na yebi ke nga naza Zambien te. Naza congolais. Et du Congo, nga na kati ya Zambie, naza kozela mobiki saya ko biki se biso na Zambie amema nga na Congo. C'est ce que ça veut dire. Pona biso ya nzambe yo muntu pesa bomoi na yo na nkolo yo muntu otambolaka na nzambe oza citoyen ya mboka ya nzambe ya biso mokonzi c'est le Seigneur de gloire, le roi des rois, notre Dieu. Atako toza ko vivre nanu na mokili oyo awa na se esengeli o vivre na makanisi na yo que oza citoyen ya mabele oyo te. Nazoko songa exemple na lingi ndeko comprendre na malamu. Soki ososoli makambo yango bien. Oko changer le lenge na yo ya komona makambo. Oko changer etamboleli na yo. Oko changer pe vie na yo. Yo kanga malamu. Thomas Paul a ko insister.
nakolakisa bandeko ya Philippe ke bango baza bandeko mboka ya sa mebele oyo te pote vi na bango et se conformer lisusu na mabele te parce que zamboka na bango te. Nazui exemple ya koloba naza na kati ya Congo, naza citoyen na botama na Congo, naza na nationalité congolaise. Il se pourrait que à un moment donné de ma vie nakei kopona Zambie tino Angola ou bien Rwanda loko le deuxième patrie résidence nangai na expliquer bien le terme résidence pour na bandeko oyo basalaka na résidence dans ba pays étranger ba comprendre nga malamu toza lokola bantu oyo toza na mboka na biso mbotama mbota tokosuke mboka tokosuke le vie na biso kasi toza na résidence temporaire awa na se na mokili. C'est comme ça. Ndekoyo azali congolais mais azako résider na Rwanda, azako résider na Zambie, azako résider na Angola. Le fait pour na yeko résider na Angola esali na yeka angolais te. Azaka kazai congolais et tout en vivant en Angola ou en Zambie ou en Rwanda aza congolais. Tango makambo ekobima na Zambie, tango makambo ekobima na Angola, tango bitumba ekobima na Rwanda, ndeko wana aza kozela mobikisi na ye auta na Congo aya kobikisa ye na mikakatano ya kati ya Zambie, na mikakatano na Angola, na mikakatano ya Rwanda, azongisa ye na mboko na ye oyo akolobaka aza sauvé. C'est ce que Paul veut expliquer. Donc deux choses sont importantes. Alobi que toza ba citoyen ya mboka ya lola kasi toza kobika na mokili oyo bisika toza kobika lokola résident na kati a mboka oyo na mabele awa toza kozela mobikisi oyo akouta lola pona kobikisa biso na situation ya mboka oyo ya mokili oyo. Ça signifie quoi? Tango tozali awa na mokili antekristo boza kozela akoya oyo mobebisi tango akolinga koya nkolo Yesu akokita yambo akobikisa bayo basa ya ye atomboli bango akena mboka ya tata oyo eza mboka na bango. Alors soki oyebi que oza muntu ya mboka ya lola bomoi na yo lelo awa na sa mokili ekozala lokola ya muntu oyo asa mokili te, okomene yango na lolenge ya principe ya mboka papa. C'est comme ça que tokoki kozala toza ko vivre na mokili mais tozali ko se conformer na makambo oyo bantu mokili baza kosala te parce que sa mboka na biso te. Yesu aza kolobela bandimi na ye oyo baza kotambola na ye eza na kati ya losambo oyo tolobaka prière sacerdotale, aza kosambela mpo na bango, aza koloba na tata naza kotika bango awa na se na mokili kasi ezali mboka na bango te. Baza na mokili kasi baza ya mokili te. Lokola atika biso na mokili me toza bantu ya mokili te, esengeli tango toza kobika na mokili oyo na se bomoi na biso ezala conforme ya bantu baza ya mokili te mais conforme ya lola. Ntoma Paul aza kobakisa yango lisusu soki otangi na Romain chapitre 12 tango aza koexhorte na ebandeli ke to se consacrer, to s'offrir, t'offrir nous autres na biso comme un sacrifice vivant na nzambe. Na verset 2e aza kobakisa ne vous conformez pas au siècle présent. Oza kolandanga madame, ne vous conformez pas à la vie du monde. C'est ce que ça veut dire. Na kolinga natanga ngona version oyo
version eza malamu eza ko permettre biso to comprendre ngo to kende na Romains chapitre 12 verset 2e. Romains chapitre 12 verset 2 et le bina biso boy. Ne vous laissez pas modeler par le monde actuel, mais laissez-vous transformer par le renouvellement de votre pensée pour pouvoir discerner la volonté de Dieu, ce qui est bon, ce qui lui plaît et ce qui est parfait. Donc on a évité ce qu'on soit dans malamu. Ndenge Thomas Paul a ce qu'on dit c'est biso muke na ndenge ya to na ndenge c'est to comprendre le lenge nini to ko tambola. Retenez et le komoko. Le kola toza ya mukili oyote. Vise na biso ekusukela awa na mukili te. Et Sengeli, à un moment donné, le Seigneur nous enlève de ce monde de souffrance. Qu'il nous enlève de cette vie où nous sommes. Pour nous épargner du chaos à venir, des souffrances à venir, de la situation pénible que le monde traversera. Il faut que dès aujourd'hui, nous nous préparons à échapper à la colère à venir. Alors, pour échapper à cette colère à venir, Thomas Paul a zakotanga sebiso lobi à liboso et sengeli oyeboke yoza ya mokili oyote yoza citoyen mboka mususu. Alors, citoyen ya mboka mususu azali dirigé selon les lois ya mboka na ye. Mibeko mboka na yo lobi nini? Okobanda ko vivre lokola muntu ya mokili oyo alors que yoza ya mokili te. Wana naza kolobela baye oyo bapesa mitema na bango na nkolo kasi bazala kati ya mokili oyo lokola Thomas aza koloba bosenga na ngai ezali nakende nakutana na nkolo parce que soki nakufi ezali ntombo mpo na ngai kasi soki naza nano na mokili awa nakosepela nabota mbuma malamu yango naza kotuna yo mbuma malamu ya ndenge nini yo oza kobota nakosepela tango naza nano na sa mokili awa nameka kobota mbuma malamu kolekela na misala na ngai kolekela na bizaleli na ngai kolekela na lolenge ya kotambola na ngai nayeba kobota mbuma malamu oyo ekoki kosala esengo na lolo yango naza kotuna yo ndeko mwasi mpe mobali yo muntu oza komibenga mokilisto mokilisto kobanda lelo yeba yete soki olobi koza mokilisto elingi koloba kozali citoyen ya mboka ya lola ya royaume ya nzambe lokola mboka ya nzambe nde pays na yo mboka na yo mituna na nanu mibeko ya mboka na yo elobi nini makanisi na yo kokosala ndenge nini etamboleli na yo ifo kosala ndenge nini okumeka nanu kose conforme na mibeko ya mboka yo wuti po ozala sur kokosonga na mboka yango mais soki na sa mokili oza kobika lokola lolenge ndenge ya nzambe alingi te okoki mpe koyeba soki okozonga na mboka tata ou bien okotikala awa na se ou bien okende moto na lifelo. Il y a deux royaumes, royaume ya nzambe ne royaume ya Satan, parce que Satan s'est révolté, a boyi nzambe amati na motema na ye alingi à s'établir trône likolo ya nzambe nzambe a renversé ye baye oyo nyonso baza kolinga ko se soumettre na nzambe te baza ya mokili wana yango naza kotuna yo mituna nani bizaleli na ye na yo etamboleli na yo maloba ya yo oyo yo nyonso
ezali na lolenge ya mibeko ya ndako na nzambe, mibeko ya mboka na biso, mboka ya nzambe, ou bien eza na lolenge ya mboka ya sa mokili. Ndeko oyo tozali koloba awa ezali pona bolamu na yo moko. Tolobi ke makambo ekomi na suka. Ataka oza kolanda biso, ataka oza kozoboya kolanda biso, ataka oza kofinga biso, cela importe peu. Mais l'Éternel Dieu qui connaît la vérité des choses, qui jugera le monde, il te rappellera ce que nous sommes en train de faire. C'est important pour ton avenir et ta vie. Oko gagner biloko nyonso mokili. Mais ceux qui ont gagné citoyenneté na yote, tu n'as rien fait pour la vie. Bible lobi na biso, litomba nini muntu ako gagner na mokili. Ceux qui azui biloko nyonso mokili, bozui, basi, ndako, mituka, nyonso, kasi abungisi motema na ye. Que servirait-il à un homme de gagner le monde entier, mais de perdre son âme? Perdre l'âme, c'est quoi? N'avoir pas eu le salut. Perdre sa place dans le royaume. Kolo ayebisi biso. Bisika ezali ebele nandaku ya tata. Pe alobi kakei ko bongisele biso yango. Ta kozonga simo. Ndeko yokanga nan malamu. Est-ce que okoki koloba na ngai na minute oyo koza ko mériter esika Yesu kolo akendaki kobongisa na ndako ya tata? Alors Thomas Paul aza ko rappeler biso likambo wana ya mutuya ya bomuntu na biso. Tozali baye oyo ekomami yete tozali na mboka na biso kuna na lola. Kasi mboka na biso kuna na lola, biso tozali kobika nanu awa na se. Etamboleli na yo na sa mokili. Esengeli ezala conforme na principe ya mboka na yo. Pour que tango kelelo ekobeta ozala rejeté. Pe Bible lobi na utai koloba yango. Litomba nini o gagné nyonso ya mokili. Ozo mapanga, ozo bokonzi, ozo nyonso, même na prix du sang, otangisi makila, po ozo makambo nyonso za kolingi. Osali maso ndenge olingi. Oza komimona lokola nzambe. Osali ndenge olingi. Oganye nyonso mokili. Mais na suka ya makambo, osio mituna, vina yo, et vous souvenez là, wapi. Alors, tout en dans Romains chapitre 12, na verset 2 à l'obiboy. Na Bible, tout en version Yassamer, et l'obi, ne vous laissez pas modeler par le monde actuel. Komitika ya kotambwisama na mokili oyo te. Parce que mokili oyo ezamboka na yo te. Bizaleli ya mokili wana mboka na yo te. Elobeli ya mokili ya mboka na yo te. Esengeli yo tango oza na sa mokili oyebeke na mboka na yo makambo eza ndenge mosusu. Ata omoni bantu baganye na ndenge na bango na ndenge balingi yo yeba yete yo ya yo eza ndenge mosusu. Okoki kolanda lokolo yango te. Ndeko mwasi pe mobali. Lilendisi na ngai na poko ya lelo ezali ya kotalisa yote soki ondimela Kristo. Soko za mukilisto oza muntu ya mboka oyo te, ya mabele oyo te. Tango na sako loba mboko kotala Kongo te, ou bien kotala Angola te,
kota la France te kota la Amérique te nazoloba mabele mokili yase ozala na mboka nyonso olingi kozala tango naza koloba mboka ya Nzambe royaume ya Nzambe ezali na différence entre les cieux et la terre. Momentanément nous sommes sur la terre, c'est comme des passagers temporaires, des résidents temporaires. Batindi biso na mission. Est-ce que so mituna tina na yo na mokili? Est-ce que Nzamba tinda yo akela yo po ya osala bosoto? Oyiba, oboma, olongola, osopaka bazemi, osala boye, obebisaka vi ya bana bantu, kobebisa bolenge pe ya bana basi, kosala nyonso. Est-ce que pona wana nde oye? Est-ce que aussi omituna ndeko nanga, ndeko mwasi, ndeko mobali? Alors pour la biboy, pour mi batela, lokola muntu oyo azali ya mboka mokili te, azali ya mboka ya lola, esengeli oyeba lolenge ya kotambola. Alobi boy, komitika na principe ya mokili te, komitika na bomo ya mokili oyo te, mais zala transformer na renouvellement ya makanisi na yo, mentalité na yo, mental na yo, omonaka makambo ndenge nini. Ça veut dire que ceux qui pensaient na yo eza renouvelé, ozali muntu oyo aza kotambola na lolenge ya lola. Tango okomona makambo okozala lisu ya lola, okoyeba soki ebongi ozala na makambo yango ou bien ebongi ozala na yango te. Il dit laissez-vous transformer par le renouvellement de votre pensée. La Bible, version sur de votre intelligence. Lolenge ya komone la makambo na yo ezandenge nini yo ya Nzambe na oyo ya mokili ekomaka ndenge moko. Bayebi kosala différence te, yo oza ya nani? Na ya mokili oza ndenge moko, na ya Nzambe oza ndenge moko. Mais on ne sait pas tu es comment. Oza hybride. Il faut bayeba oza ya wapi. Bible lobi tu n'es ni chaud ni froid, tu n'es ni chaud ni tiède. Lokola oza koyeba na position te akosanza yo, esengeli opona vie ezali problème ya kopona ya choix. On continue à vivre éternellement ni chaud ni froid ni tiède ni humide. Non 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 mon frère, toye lelo koyebisa yo te na ndenge nkolo za kobongisa ekelezia na ye aiza na bosenga ya bantu oyo baza kotosa ye pe baye baza kotosa identité na bango. Soki oyebi identité na yo, makanisi na yo ekozala fixe na oyo Nzambe alingi osala. Pe soki otiango na mutu na yo okobika sainteté, okorespecte Nzambe, okoyeba ye te yo okoki kotambola lokola bantu nyonso te, et tu mèneras la vie autrement. Ça sera différent. Mais soyez transformés. Transformés dans le renouvellement, il y a intelligence na yo. Dans le renouvellement, il y a makanisi na yo. Nini eza na makanisi na yo. Tout part de la pensée que vous avez. Ata lisumi ya pambe banda na pensée. Tango kanisi ochango na mutu obandi kolandelango yango ndezo komema yo na masumu. Renouveler na pensée na emoneli na yo
Pe abakisi ye boy. Po yeba ko discerner oyo eza volonté ya Nzambe, oyo eza malamu, oyo eza kosepelisa ye, pe oyo eza ya boboto ya bien. Donc po yeba yango il faut yeba d'abord oyo ozali. Tango koyeba oyo ozali, okobongola makanisi na yo, okobongola emoneli na yo, okobongola bizaleli na yo, okobanda kotambola na lolenge ya bayeza ya Nzambe. Wana okoyeba oyo ezali volonté ya Nzambe. Mingi mutu atunaka, comment connaître la volonté de Dieu? Voilà ce que Dieu nous explique. Koyeba volonté ya Nzambe ezali kobongola makanisi na biso komona na lolenge ya Nzambe. Parce que ya Nzambe bazana ya bango mboka. Ya bango mboka ezana ya bango mibeko. Soko oza ya royaume wana okozala obligé obongola makanisi na yo na lolenge ya mibeko ya lolo. Oko continue kotambola lokola muntu ya mokili te. Soki baninga bakei kosala bosoto yo na makanisi na yo yebi kosa ya lola et yo kosala bosoto wana te parce que na mibeko ya royaume na yo ekomami boye te. Wana nasala kati ya introduction na makambo matali citoyenneté céleste. Je crois que tokozwa temps soki tozana no yana yango mais tokomi kokende na suka etikali quelques minutes toko expliquer bino yango malamu na muzindo tokokota ko détailler élément moko na moko poto yeba koyeba ndenge nini esengeli tobika na mokili. Bien-aimé dans le Seigneur, la vie chrétienne n'est pas compliquée, elle est simple. Yonde mutuzo komi sango makasi. Ntoma polo lobi na biso malamu. Ya biso mboka, c'est-à-dire bakilisto, ya bango mboka eza kuna na lola. Lokola ya biso mboka eza na lola, esengeli siko tosala différence. Ya mukili eza wapi, ya lola eza wapi. Oyebi tango kilisto ye na mukili. Awa na se, abiki pe lokola biso. Kokoma ye na sa awa na mukili. Ayebaki na kotambola ndenge sa kotambola kaza ya lola. Et que akokaki kosala likambo mususu te à part oyo lola se ekanaki. Azoko le père, mon père agit, moi aussi j'agis. Azoko ndo azoko le batika na sala misala ya tata pendant que moi ezanan. Parce que le temps vient oyo kozala impossible na sala yango. Azala iko kangama na oya lola. Ndeko. Soki otamboli na lolenge otamboli olobiko yebaki te wana eza lokuta. Oyebaki oponi kosala ndenge olingi. Soko oza penza ya Nzambe oyebi mibeko ya Nzambe. Mibeko ya mboka yo uti. Tokozonga le détail na makambo matali mboka na biso. Lola oya biso ya Nzambe. Oyo Paul ntoma Paul alobi ya biso mboka ezali lola. Royaume ya Nzambe, royaume ya lola. Pe soko yebi ko sa muntu ya royaume ya Nzambe okoyebe peke mibeko ya mboka wane keseli na ya mboka ya mokili. Tango bantu bakende ko se prostituer ko sala kindumba oyebi ke na mibeko ya mboka na yo kindumba ezate. Kindumba ezali exclu okokota na ngote. Tango bakolungwa ba camarade na yo basi ya mabala bien mibali ya bazana mabala na bango bakiko sala kindumba libanda yo kolanda bango te. Lelo bantu bakomi kosala makambo balingi kosala basepelisa baninga ndeko moko betelinga lisolo que ye azalaka na posa komela te. Mais kasi soki abimi na ba camarade après musala
baki ko vendre bisika ba il faut besoin moi faire muke tango ba komi bisika ya komela et que ndeko ya a commander ya ye ndeko commander ya ye soki ya a commander masanga ya sukali baninga bazo seka ye ba bibe mais soit à moko se féliciter biso quand même faire nos plaisirs alors pour faire plaisir aux amis na sala kango pour faire plaisir aux amis au sali pour se féliciter baninga est-ce que se féliciter nzambe Bible le biboye pour discerner la volonté de Dieu, ce qui est bon, ce qui lui plaît et ce qui est parfait. Donc, et ça n'a pas qu'à se féliciter, ça peut monter ensemble. Ce que ça lit en haut, quand on a la sepelipe à l'obike, au moins en angai. Yango wana na makabu matali job. Asa kota la Satan. Atuni ye uchi wapi. Ayebisi ke na uchi mokili kotambola ko visiter. Atuni omoni mosali na ngai job. Alobi na moni ye. Zamba lobi azali intègre. Azako to sangai. Écoutez, ça réjouit le cœur de Dieu. Quand un père parle d'un enfant, non, cet enfant-là, il fait ma joie. C'est ça, être intègre. Azo ça, oh papa, ça va y aller. Et ça n'a pas de jamais qu'on se félicite, mais papa n'a pas. De connaissance entre parenthèses, papa, allez la camion, c'était pas na yo. C'est pelisse motema papa. C'est pelisse motema maman. Bible l'oblige ce que vous avez vu ça. Mon beau Dieu na yete. Comment koto so yo monete nzambo na lol. Votre premier Dieu c'est votre parent. C'est lui que vous voyez. Écoutez-moi bien. Alobi c'est pelisse motema nangai. Mais yo qui nous se peli sabaninga. Ozo se peli sabaninga. Oh pour lui faire plaisir. Ndeko le binangai que camarade nazalaki na copain nanga za fiancé. Mais na cédé to koina ye parce que le baki nangai na la kisaye ce qui na lingi na c'est le plaisir pour même une fois dans la vie. Oh c'est le plaisir. Mais ce que c'est les gars plaisir pas y sozong aucun de web. Heureusement pour n'avoir suita pour se repentir pour harmoniser les relations. Tout ça n'a bossé que se pélisser motema nzambe motema bantuta. Ce qui ne doit pas comme mayona libunga. Au conseil parce que le se pélisser bien aimé dans le Seigneur. Malheureusement tout ça sur Nathan et Belete. Na komi ko kende na suka tutikali na 2 minutes mais na 2 minutes wana na ko yebisa yo muntu oyebi nzambe yo muntu otambola kana nzambe yeba yete oza muntu ya royaume ya nzambe pena royaume ya nzambe yo sali mibeko ya kuna ekeseni na mibeko ya mokili c'est que tout le monde dit des cieux. Si tu veux hériter le royaume des cieux, il faut se pélisser motema ensemble. Kasi yo muntu oyo omemaka fina yo ndengo lingi parce que oyebi atanzambe to pesa ya motema na yote. Na lingi na sukisa na ko pesa liloba moko na minute moko. Okoki ko bikisa motema na yo lelo. Ce que décider ko zonga sima pe ko se pélisser motema ensemble. Ko se pelise motema nzambe zanini ko bongo la motema ko yamba kilisto lokola mokonzi mo bikisi na yo ko yebisa yo kolo na yepa na yo na zamu sumuki na sala ebele mais pardon na ye ezali rassuré po na yo akoki ko limbisa yo soki na minute oyo na ndengo sokolanda ngai o décider ko zo décision o lobi trop c'est trop. Na boy mais koboya pamba tena koyamba Yesu. Yesu na bengi yo na motema na ngai. Une simple prière. En disant Seigneur, je reconnais que je suis un pécheur. J'ai failli à la loi du ciel
j'ai vécu en désordre. Maintenant, je demande pardon. Je t'invite dans mon cœur comme mon Seigneur et Sauveur. Tu peux sauver ton avenir et préparer ta place dans le royaume des cieux. Et automatiquement, au Kobanda Kobika pour le royaume. Voilà, ma camarade, qui a eu Sabino Lelo, et Belé, c'est à Koloba, chapitre 1, avancé pesate. Togokoba, Yango, semaine prochaine, Zambe Apambolayo, ceux qui ont décidé que Bongo la motema na yo, sala prière ngana ebisio wana. Benga Zambe na motema na yo, senga bolimbisi, ngana za kobondela pona yo. Mais ceux qui ont eu l'occasion ya kolinga kokutana na ngai poto bondela elengo, tala numéro na ngai yango wana, benga Zambe apambola yo, tokutana pe tokosambela elongo tosilisi na lusam. Papa tokumisi yo pe tonetoli yo po oza mokonzi mobikisi Zambe na nguya. Na poko ya lelo toyaki koloba makambo matali yo. Oyo lingaki totalisa bana na yo. Baye oyo bayebi yo na baye oyo bayebi yo nanu te. Tosilisi koloba yango. Totikeli yo tana yo. Simba mitema na bango. Tambola na bango, tambwisa bango, lakisa bango nzela ya solo. Baye bayete oyo Nzambe eza différent na ya mokili. Epe ke bazako bongisama po banetolama mukolo Kristo akozonga kotombola eklezia na ye. Nzambe sunga biso, zala na biso, tambwisa biso, sunga bango na kombo na Yesu Kristo tiki pe émission toza kosala na maboko na yo. Continue kopesa biso makasi pe makoki ya ko continue kosala ngo na kombo na Yesu sambeli boye pe tiki nyoso maboko na ye pe tolobi amen. Amen. Zambe apambole bino tokutani semaine prochaine. Tu es le Dieu de ma vie. En toi j'ai trouvé le salut. Reçois, oh Dieu, l'adoration d'un cœur que tu as sauvé. Je veux t'adorer. Oh, je veux t'adorer.